moto tango yo sali na condom olongoli zemi ozupe likanisa kolongola zemi osali na condom o mi sepelisi yo moko to masturbation éjaculé no kaka dans le vide yo moko osala bon yebete bang soloka asalaka nini satana sana bato na ye atindi bango bazuika basemasi wana ata osali na condom oke obwaki na toilette obi oke obwaki kana balba bango ba récupérer ngo ezala na toilette ezala ba ko récupérer bango tango ba récupérer ngo bakenango bapesi bato na bango banganga boye na bato na soloka boye tango bango sikoyo mutake koluka mwana ya azuika semasi moko makati wana merci beaucoup azui nyoka atie akamatale afuli yo lobi comme na zemi leo comme na zemi supe na bande komona nazomona discuter ce qui peut qui faire mon peu envers toi nande na ebité mais nazomona te na komika koyoka mais nazoka subo etende tozoka na komiko kaneti musika voilà niti mtolo ba musika nde na komoyoka mais mbala moko na yoki passe makasi na nzoto passe wana le reselinga ya makasi passe selinga passe sili l'air passe sili malili sikwe bande na songa misapi ebandi komata ti mati boye l'air malili one matinga boye mbala moko na yoki mutalobi makila 2% na 2% moye bazong se makila ezate kwa za invité si akufa ki wana respiration pamba mais l'air ya zo babonga na zoke na musika mbala moko na yoki sikobo moto akati conscience nanga moko lobi ozokufa sikoyo na bo moto kati lobi ozokufa sikoyo na moni eloko te na yoki pe eloko te mbala moko na yoki eloko moko neti ebeti na tolo nanga kabo na pasi te na yoki lokito bandi koyemba amen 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 alléluia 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 lokito wana ata lor mbonga zo yemba na ba musicien José Ntita peso yemba wana lokito te lokito moko ya somo ona na yoka te mbala moko na bimi na poche nde to pasola kanguba na se retrouver na place mususu na zanga moko na sasu na nzoto te na komi na nzoto mususu eza na mwasi te mobali te bilamba te mutakala pete nzoto pe te nzoto moko ya nkembo nazaki na zemi ya wimo eza na zemi te eza na mwasi te mobali te ekomika nzoto wana ezongenga meme sepepe mitano boye mezongenga ya nzoto mususu ya nzoto wana nkembo na bandi kosepela le nota na nzoto ngono bandi kosepela na nzoto ngonde ezongenga na boka misu liboso boye na moni ba ange mibale boye ba ange mibale na monaki bazana mapapu mibale maboko pe mibale mais nzoto na bango ekokana kina yanga te bango bazaki na nzoto moko pembe moko lokola glace ezongenga bango mibale baye bayambinga ne bayambinga batuninga pe kombote eloko te moko alekisima mususu aleki liboso nanga waleki liboso bandi kokende to bandi kokende biso nyonso to bandi kokende ne to bandi kokende to kuti tale be na bato nyonso wana bavandi mao na tuni be na bato bavandi mao pona nini anja lobe moni bato yo na sena moi bandoki baliaki bango lokola bandoki baliaki bango nde ba se retrouver bazoza esko bandoki baliaki bango tango bakoyawa baleka na jugement na bien balobi ye mais bato wana nyonso mwasi azate kuna mwasi azate mobali azate bilamba te mutakala te banzoto azaki nango ezaki kwana kina yanga wana ezongenga mais kongenga siko yanga na bango saki kamwa kokesa na mukema mbala moko tumandi kokende tokuti susu tale be na bato mitu ntuni bunge be na bato na mitu boyendenge nini anja lobe moni bato na sena moi bango mo bazaki bandoki musana bango na sena moi ezaki kolia bato na bato nyonso bango banda kolia banda kovanda lokola bato toleki kuna bato na mawa lokola pe kola zubo mo na bango akoti misala kindo kati na bomo na bango nde bato nyonso bango baliaki nde sikoyo mitu ekanga bango na nzela ekanga bango siko na nzoto bazozela bango jugement misusu mitu mibale misusu mitu 10 misusu misusu emele sade na tuni siko bakosamba ndeni alobe olia mutu moko okosamba na mutu moko olia bato 10 osamba na bato 10 olia bato 100 depa ndongo olia ndenge mandembo okosamba na se mitu wana misuni awa misuni ba misuni ekanga mikanga bango misu matoi misu misapi moko misu misapi 5 misu mibale misu matama misu misuni kaka misu matoi misu ekanga mikanga bango na tuni bongo sikoyo la chaîne qui vous édifie.
Merci de m'avoir retrouvé une fois encore sur cette chaîne EHP Média et bienvenue dans votre émission Parlement Céleste. Une émission prophétique, pastorale, M. Abananzan de place pour Messana Kozwa rendez-vous et na Messana Koloba Awande Lola Ilobaka, Awande Lola et Messana toujours Kotalisa Biso ce qui est profond et caché. Et aujourd'hui, je ne suis pas aussi seul. Sur ce plateau, je suis avec Maman Skola, ou Abanaki témoignage naïe, mais avant d'accorder parole. Et tout ça, il y a un peu un peu Sunga, Biso, ma soeur Blessing, la PC Mboté, et à Salimoi fièvre, santé dérangée, Mouké. Et nous sommes là, toujours dans Katia, plateau et à Parlement Céleste. Nous sommes à deux et je vous signale déjà, celui Biso Tozate, notre sœur Blessing, autrement dit la casse Blessing Casemiro, elle est là toujours, elle est toujours présente sur cette chaîne EHP Média et puis na Katia plateau de Parlement Céleste, na rosa la intérim pour l'absence naïe et na PC Bamboté place à Zali. Oui voilà, abandaki témoignage, j'ai la sœur Blessing et tu intervenir parce que moi encore et Miki un peu pour ça là. Moi, et toujours continuer toujours. D'abord, pour la PSA ça avant toute chose, toujours on aura toujours pas une aïe, tu es papa, bandana biso, pour la alpha. Mais avant, on a un grand merci pour notre disponibilité au PC biso et merci pour votre fidélité. Et merci pour nos conseils, pour nos critiques, pour nos remarques. Il y a un la force, il y a un au biso. Voilà, et Malabandi n'a prié après yo ça. Voilà, nous sommes devant les rois des rois. Je dis merci Seigneur pour ta bonté, ta fidélité. Nous garderons toujours. Merci pour notre souffle de vie. Et ceux qui m'ont commis ça, Isaïe, Seigneur Jésus-Christ. Que ta présence soit manifeste au milieu de nous, car ta présence c'est l'absence totale du diable, c'est l'absence totale du monde de pandémie. Petit message, témoignage à l'eau dans ma boucle et kota katia muto nyonso azolanda biso et salam sa nango car la Bible dit si le Fils vous affranchit vous serez totalement libre. Et to Seigneur banam sur le pola alpha petit kinyo c'est pour le cas awa na maboko na papa oza na biso na kembo pe message les onge pa na yonde tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Je dis un grand merci les sous pour une dernière fois, na yo motobandi première partie à témoignage oyo ozalaki wana vraiment ozalaki belé avec ma sœur Blessing au Noti Koloba et tout ça la deuxième partie toujours continuer toujours témoignage à maman Isali entre la mort aye na mon avis kola sali grâce vraiment peut-être na mambo belé au bino botai kolana na première partie babeta qui bota pendant que bana koluka nzambe azokende ake koluka nzambe na mabondeli ndinga misana koluka nzambe et jomoko babeti pas au le roi apoué et jusqu'à ce que yako koma ba interni ya ke l'hôpital te ma ke hôpital abandi ko enseigner makila mais kolo ala la raté alors nzamba pesa qui référence moko oyo qui na première partie à Psaume 50 verset 15 aux alandaku meka kulanango et kosala vraiment bien makasi et Timothée a lobi na biso Paul a lobi n'aie point honte ya ko témoigner makabo nzambe a saleli kozala na honte te. Et je suis avec la maman Skola sur ce plateau. Maman on peut s'en parole. Et je dis d'abord un grand merci derrière la caméra. Monsieur Blaise Mavoum, merci pour l'abonnement ainsi que celui qu'on appelle Monsieur Charlie Kanga, Image Pro, et la salle que Tobima qui Togoboé, et pourquoi pas Bino Batobo Misana pour soutenir Bisso. Merci pour notre soutien à Bino physiquement, spirituellement, et dans le barat toujours, Nabokas Nabiso Moto Kokate, il faut Bino Bozala pour ça la vraiment Madame Mindi, Kolo Apambolayo. Et ça là vraiment disponible, ça l'a disposé. Oyoka, oh, ni Nicolas Nathalie Sayo. Je dis mbote maman. Mbote papa ngai. Boni musala ezo tambola bien. Nangolu na Zambie. Tout ça va. Oui, nangolu na Zambie. Balada kio, j'espère que faut vérifier puis na ba commentaire au monde ndé ba tu vas féliciter quand même parce que Nzamba c'est la raison toujours grâce mais biso neto zo makasi au témoigner. Et d'abord on a seigneur ba merci belé na courage Nzamba peso na otalo bozo en bonne santé. Mambo lo baiser belé on a lobi Yom Dolani, sur la première partie, restez scotché, branché. Et biso boto s'abonner, meka kocha mon coloto, hein, mon coloto.
au s'abonner sur EHP Media pour la continuité avec M. Bananzambe. Vraiment. Un grand merci à Maman GH, ainsi que Maman Nyonso, Papa Nyonso, et surtout les serviteurs de Dieu. Restez scotchés, branchés. Alors, on a commis Baba. Alors, on a tiqué du temps, on peut s'y balancer dans la beauté. Et puis, tout ce qui est place, Makila et si la guitare, c'est Makila trop. Bangba bimon hôpital pour ba perfuser au sous Makila mais au boyaki yondo boyaki ba ko katsa ko zaki mtatemo de Jéhovah. Est-ce que vous avez mtatemo de Jéhovah? Papa nanga bazaki ba témoin de Jéhovah. Voilà. Alors au pesimbote na baranzam depuis pour continuer bala moko espace wa. Merci. Iboso na pesi nzambe merci ndeko molingami na pesi papa nanga merci pe basali nyonso en tout cas na pesi binombote na kombo na Yesu Christ za ma blessing eskazwami kola mwana pe na papa journaliste na biso bango nyonso nzambe akanisa bino boye bino nyonso pe balandi na biso en tout cas bo s'abonner boye na HP ya ikozala malamu kolanda témoignage yo moko koyeba kokata tina pe kososola boye landa biso ba témoignage ezebele ya koyoka boye yo landa nano libanda lola bonko koyeba makambo nini nzambe alingi po na yo pe po na nga boye na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo boye kombo langa mama Useni Scholastique boye tango nyonso nazongilaka na deuxième république nazalaki lieutenant na troisième république na koma capitaine kola bitiko ebilanga lelo naza Sudan na Yesu Kristo amen naza ndeko na kati na Yesu Kristo merci boye libosa koloba muke na lingi na pondela pour kaka ndenge olobaki tobondela lisuswa ok abondela ka muke prier sans cesse maman kolo tolobi merci papa na bomo epona kosangisa biso na sikoyo kolo ngai nani nakoki te kobelema liboso na yo nzambe pe liboso na bato na yo naza eloko pamba kolo liboso na sengi bolimbisa masumu na nga limbisa moko na moko nzambe balandi limbisa chaîne mobimba mokonzi na kokamwa pe limbisa moko na moko azolanda biso esika zwami papa tolobi merci na bolingo na yo likolo na bomoi na biso sasa epi tolingi toloba nzambe na nzela na yo na biso moko tokokoka te soki yo koloba te biso toza na eloko ya koloba te mokonzi Yesu lobela biso mokonzi ete tobika bikamwa na yo po ete posano ezali ete tomona bokonzi no na lola kolo ngai nani kolo boni mpe otolalaki na bango kuna na morgue o baleki nga na kitoko baleki nga na bozwi baleki nga na boyengebeni na misolo na makambo nyonso mpe na mayele kasi osepelaki ozwa ngai eloko pamba ezangi ata litomba ebongaki ozongisa ata bango na bomoi kasi ozwi eloko pamba lokola ngai tozangi eloko ya koloba na yo nzambe oyo akolanda biso fungula matoi na molimo epesa motema na mosuni merci tata mpo na présence na yo na kombo na Yesu Kristo oyo nyonso yo te kweya bobele bozambe na yo yingela na kombo na Yesu amen amen en tout cas papa voilà na tiki do ndela nazongile soko pesa waso mbote mingi na kombo na Yesu Kristo boye na pesi pe mama Liliane Maman Lili, en tout cas, maman a biso to pesi open moté na Romanie, voilà. Zambie ambola bino mingi, abolingo monene. Boye to suka kina kansana témoignage na biso esika bandaki kolinga bakene na ngana hôpital. Boye makile banda kubima babito kende ka hôpital bakozimba bino botiki kabakata mwana kufaka boye. Bino bato témoin de Jéhovah poni bosa mabe boye. Po na bota mina libota ba témoin de Jéhovah. Mbonga na zoboya kaka hôpital te. Tango nazoboya bongo babibolanda ete po aza mutu maladi bake bazwi mutuka bakotesi bazwi nga batenga na kati ya mutuka no boye bamemi nga na hôpital bandi okenda nga na nzela na bite bokenda ngo hôpital mosusu te okenda nka les deux frères yango eza na veni kikwiti na yolo sud nete so balongana bamemi nga boyela bamemaki ngai kuna tokomi kuna boye mbala moko docteur wana munganga abandi kosukola nga zolo makile bimi mbala moko ebele le makile sopani bongo mbala moko somo esali abengi docteur pe bimi mbango docteur Serge le bimi mbango aye alobi ozobenga nga boye problème nini est-ce que babenga moto boye kansa problème alobi tala po docteur Serge ebinga le atali ka boye alobi botali tension bandi kotala nga tension ba moko balobi 4 le infirmier bisi docteur 4 bala moko docteur akoti mbango na bureau na ye aye na seringue na ici apikinga na veine le apikinga na bandi ko ke fort moko neti na telema est-ce que chekinga ba fininga boye mbala moko bazwi nga bake ko tshanga docteur albite toke bondeko bazwi nga bathenga siko na mutuka docteur Serge na ye moko docteur Serge na mama nanga na mama leki nanga na chauffeur na tiko kende bondeko
bole to koma ina bonde kokuna to komi ba kotisinga ba na branka ba zwinga libanda ba ke ba tsinga na salle d'urgence là ba tsinga na salle d'urgence ba la lisinga wana après quelque temps ba salle nga pe lo côté ba la lisinga ka pamba ba bi o ba ke de somba bon ba ke ina ngo ba ye ale après mbala moko docteur Serge abi onde ba ndiko talanga tension là ba tali tension ba lo bi pe lo côté ba ndiko yo kanga na libumu na nini to kinde kilo ba lo bi pe lo ko moko te. Après quelques temps, on a dit que finalement, bazo fina ka boy, bazo fina ka katina makolo, tina mutu, bazo fina bon. Après quelques temps, docteur Serge Muka Koti. Là, Koti bandu pexia kotate à l'accident quartier, bien un médecin. Babi siko atoninde ni, babi tout le monde sous moyenté. Le colosa médecin, ce bokeno putain na bino, là ça va. Nde bazuinga bachenga na branca, bazuka pakata wati bachenga na kingo boy. Ale bazwinga susu babimisinga tiko kotsanga na kati ya mutuka balongolinga na panka bachenga na mutuka nde tokendeki kankokolo kolonga to kumi kankokolo na no bokomi no na kankokolo bokomi no pitana kankokolo baduna sala accident ote ba to bola ke bambo mazolo ba beza problème makila nde baketchanga na maternité nde bachenga na maternité après wana bakelo kama kila makile zate bakelo kama kila pe na banda les zate balbite neti boye fuba ke no soma kila na mama yi mobongo baya nango banda ko zongisa ye docteur moko zakio na lobite na itawo ya komi boye malamu kaka bakendi bamona place ke bakeno soma kila na mama yi mobaya kanango boye malamu basa la transfert na billet d'envoi bakenene mbala moko na kankokolo e na mama yi mopoko na biloko nyonso ezali nde après bazwaki nga bachenga na branca bapesi bango transfert bakotisinga ti kokende mama yemo boye na kati ya motuka nalalaki nayebi te après quelque temps namoni kaka neti babandi obendanga na fungoli miso bazwi nga bakitisinga na se le bachenga na branca bato bayebele asala accident babi te accident te bato bolaki bambo mazolo balobi kuna boyebi te bato bola yango te bomaka bato bolaki mpona nini mbala moko le bazolo babongo baki bachenga liboso P4 mbala moko ba docteur bato bayebele ba docteur bande tuna kombo na ena mbala moko bazwi transfert ba pesi bango batali militaire boke na antenne bake ne beta caché nde bango bake ba docteur Serge bake ba mama nga bazolela musu balande musu pe batika na ngala maliki na wana tile ko sala bongo bazwinga bayina ba docteur na ba docteur na ba nana biso bazaka kuna basoldat bazaka kuna balobi basoldat bazaka na antenne bande benga commandant Hussein nasoka bango memoni pe bango mais moi na loba ezate nde nana ngoto bolie mutongo to bolie za wapi mbala mo bazwinga bakotisinga na kati ya P4 na première porte wana la bakotisinga na P4 eza na salle moka munene na salle wana eza na 3 chambres ba médecin bachinga sikona ba chambre wana te bachinga kaka na couloir wana na chambre wana munene salle wana bachinga na branca moko mulai banalisinga mopanzi bazwi salle moko bachinga me banalisinga mopanzi la bachinga wana après quelque temps ba chef d'antenne ba pour ça no kipo bozong se makila ba des poches vides ngo na chasse mai yango babite bakoko zong sa bongote faut basa la pourcentage na groupe na inde ba zong se makila nazoka bangonde bazolo ba wana mbala moko le riko sala bongo après quelque temps na moni batmisatu na moni ba kompe malamu balati pe blamba minganga baye batombolinga liboko ne batombolinga liboko moko atobolinga leka toboli abandiko kama na moni bando tobola nazuka bandiko tobola tina liboko bandiko tobola le bandika ko tobola liboko bandiko kamola ngal liboko bandiko kamola ngal liboko mbala moko na moni nzoto komi munene neti leki salo komi munene makasi na komi munene makasi na komi kilo lole mo komi pesere munene tondi munoko nyonso moyena lo balisusu esate misu pe na bandiko mona nazomona lisute soki pesa ki faire mo pe ouvert wana nde na ebité mais nazomona te na komika koyoka mais nazoka subo etende tozoka na komiko kaneti musika niti mtolo ba musika nde na komoyoka mais mbala moko na yoki passe makasi na nzoka passe wana le reselinga ya makasi passe selinga passe sili le passe sili malili sikwe bande na songa misapi ebandi komata ti mati boye le malili one matinga boye mbala moko na yoki mutalobi makila 2% na 2% moye bazong se makila ezate pour azan vite si akufa ki wana respiration pamba mais là yazo babonga na zoke na musika
mbala moko na yoki siko bo moto akati conscience nanga moko lobi ozokufa sikoyo nde bo moto akati lobi ozokufa sikoyo na moni eloko te na yoki pe eloko te mbala moko na yoki eloko moko neti ebeti na tolo nanga kabwe na pasi te na yoki lokito ebandi koyemba amen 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 alléluia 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 lokito wana ata lor mbongo azoyemba na ba musicien José Ndita pezoyemba wana lokito te lokito moko ya somo ona na yoka te mbala moko na bimi na poche nde to pasola kanguba na se retrouver na place mususu nazanga moko na sasu na nzoto te na komi na nzoto mususu eza na mwasi te mobali te bilamba te mutakala pete nzoto pe te nzoto moko ya nkembo nazalaki na zemi ya wimo eza na zemi te eza na mwasi te mobali te ekomika nzoto wana ezongenga me mise pepe mitano boye mezongenga ya nzoto mosusu ya nzoto wana nkembo nabandi kosepela le naotala nzoto ngo nabandi kosepela na nzoto ngo nde ezongenga nabwaka miso liboso boye namoni baange mibale boye baange mibale namonaki baza na mapapu mibale maboko mpe mibale me nzoto na bango ekokanaki na yanga te bango bazalaki na nzoto moko pembe moko lokola glace ezongenga bango mibale baye bayambinga ne bayambinga batuninga pe kombo te eloko te moko aleki nsima mosusu aleki liboso na nga oyo aleki liboso abandi kokende tobandi kokende biso nyonso tobandi kokende ne tobandi kokende toke tokuti tala ebeye na bato nyonso wana bavandi mao natuni ebeye na bato bavandi mao mpo na nini ange alobi omoni bato oyo na se na moi bandoki baliaki bango lokola bandoki baliaki bango nde base retrouver bazozela esiko bandoki oyo baliaki bango ntango bakoyawa baleka na jugement nabi balobi ye me bato wana nyonso mwasi aza te kuna mwasi aza te mobali aza te bilamba te mutakala te banzoto azalaki nango ezalaki kwanaki na yanga wana ezongenga me kongenga siko yanga na bango esaki kamwa kokesana moke mbala moko tomandi kokende tokuti susu tala ebeye na bato mitu natuni bongo ebeye na bato na mitu boye ndenge nini ange alobi moni bato na se na moi bango moko bazalaki bandoki mosala na bango na se na moi ezalaki kolia bato na bato nyonso bango banda kolia banda kovanda lokola bato toleki kuna bato na mawa lokola pe kola zwi bomoi na bango akoti misala kindoki kati na bomoi na bango nde bato nyonso bango baliaki nde sikoyo mitu ekangami bango na nzela ekangami bango sikoyo na nzoto bazozela bango jugement misusu mitu mibale misusu mitu 10 misusu misusu ebele sadeka natuni sikoyo bakosamba ndeni alobi olia mutu moko okosamba na mutu moko olia bato 10 okosamba na bato 10 olia bato 100 depa ndongo olia ndenge mandenge okosamba na se mitu wana misuni awa misuni bamisuni ekangami bango misu matoi misu misapi moko misu misapi 5 misu mibale misu matama misu misuni kaka misu matoi misu ekangami bango natuni bongo sikoyo kaka natuni bongo sikoyo misuni boy alobi odefa musuni moko okosamba pe na musuni moko odefa misuni 10 okosamba na misuni 10 natuni sikoyo bango alobi komi trop tard pona bango moye balimisa masumu ezate balimisa masumu tango sana bomoyo ozoloba ozoyoka ozosala nyonso obwaki nyonso oyoki obwaki nyonso ata sine kotika na elongi na miso wana na nzela kobondela osenga bolimbisi komipetola koluka mabondeli nzambe akosala nini akobikisa pe alimbisi ndeko molingami tolingi toloba nini yo mpo oza ozolanda biso na ntango okangami nanu na nini na kindoki yebe te soki oza nano kindoki bato nyonso oliaka wana bango bavandi mpe libanda na lola bazozela yo po ete mokolo kola kozwa yo mpe ozali bakokangama yo oleka na bango na esambiseli me ntango oza na bomoi eza kola benge mpona esambiseli te akondane yo te azosenga ete olongwa kati mosala mabe ya kindoki obwaka nyonso boye oluka yesu kristo nzambe akolimbisa mpe akopetola yo amen boye toleki tokuti susu tala po te oyo basi bakufi ekomi trop tard po te ata basali mesi moya kolimbisa masumu eza te balimbisama ka ntango oza na bomoi toleki tokuti susu tala babebe natuni yo maternité ange alobi te abemoni babebe oyo bamama na bamosala kolongola bazemi yo mpe bazemi boni olongola papa ebele na bato miskini oyo balongola bazemi alongoli na ye moto amoni te paster pa amoni te moto moko songola amoni te mais biso na nzambe eza nini ezomona ye
ba bébé on a kuna pe ba vandi ba zela jésus ba zela mokolo kola kozwa yo kwete kolo na bomo ina yoza Yesu Kristo mokolo ba kozwa yo okoleka na sembise na ba bébé wana toleki ata zema mokolo moko kuna mwana mobini toleki tokutiso ba bébé na toni bongo ba bébé alobe mone ba mama na bango musana bango ne ba mama na bango musana kozwa batonga ya dépôt okena licence désirable zitonga so zitonga ya ina ne bana 12 ba ozela aussi 3 mois bana misato ça dépend de ngozula batoni négatif de trompe toni yo moko yebi debe te tango seli bongo okoleka na jugement ngana bi mais bango longoli bazemite abi balongoli bazemite kasi ba neutraliser bana bato na Nzambe na lobi bongo siko soko mutalinga bota te abi soko mutalinga bota te sengeli papa na mama basa nini basolola donc bako solola balobi te na place que to botela bana mike to moni to senga Nzambe après biso 5 ans na 5 ans wana bolobi te papa lobi te 3 ans ou bien lobi 2 ans boyoka ni bosololi bozu conclusion moko te to sengi sikoyo 3 ans na 3 ans na avant bosenga nanu bosai nini bosengi bolimbisi kote kola yoka kalibone na bato na sumute bosengi bolimbisi na sima ko senga bolimbisi bosengi makene su boyoka ni bo wande Nzambe to boy ko bota te to sengi tana ka ba condition to na ngo to sengi te o pe misabiso 5 ans na 3 ans wana simande na tango ya 3 ans pesa na ba o bazana posa biso pe misabiso sima 3 ans bongo pesa biso tango sali bongo soki bino mo boko kite ba cheba sen na Nzambe pona yo pe pona nga sikoy bena bato sengel bino mbale bosani bosana kondima bondima ke tango zo bondela bo Nzambe asani ni ayoki biso pe asali tango bondimani bondimi pe pa na Nzambe na sima nango nini bokendela mabolongo bobondeli tango bobondela pa na Nzambe alisima bopesi Nzambe merci Nzambe yoki akoyoka kopemisa bino 5 wana eza période mabe eza période malamu sema ekoyate lobake moko na bino azaki na doute nzeme ekoyate mais na sima nango po uzwa zeme sengene tango 5 wana ekoki ou bien 3 ans wana ekoki bokepa basel na Nzambe lobite toyeko pesa Nzambe liboso merci na bolamu asali biso to senga ki apemisa biso 3 ans Nzambe apemisa biso 3 ans lekamate na période mabe malamu zeme yete lekama moko te problème moko ba mebe comme le sauter yango toyeko pesa remerciement toyeko zongsa merci pa na Nzambe oui na remerciement na bino to action de grâce na bino pa na Nzambe bopesi Nzambe merci soki bosepe bobota bofuka me babondeli bino bana baya bana pe baya OK misusu sikoyo soki bozonge pa na Nzambe te omwende bosengaki bongo bokokangama zeme koyate si bozonge pa na Nzambe na bolamu asali bino kopesa Nzambe merci sima bosengi ke bana baya baye OK to leki to kuti susu tele bena bato malina lo bebele place wana ndeko ebele na ata bilenge basi abali na ete me azoka tonga yo bali te ozwi tonga pona nini lobi tango ko bala obandi ko luka zemi bebe yete ukondane na Nzambe non to yo moko tikela Nzambe yo tikala fidèle vers Nzambe Nzambe ayebi toleki tokuti susu tele bena bato na toni bongo bawo ajalobi oyo bato basaka na condom ba bébé na condom na bika pona condom alobi soko sel na condom mona yebete okoleka na jugement na bika pona condom alobi bazo sel jugement bana pe baza na condom mona osala pe na condom combien de fois mbala muso osala na condom alobi te pona zo maladie te olobi te pona zemi ya te omona na nte na période malamu zemi peye toleki yo muto sala na condom zela koyoka to pusala na mokini toleki bato basana ba condom tokuti susu tele bena bato ba misepelisa bango moko masturbation asana mwasi te to mobali te amisepelisi ezala mwasi ezala mobali amisepelisi so libitenga na bana ngate na ngamba te me soki na neti no kiposa kenaki ndokozwa basi ubena kezo mibali na sai lisumu ngamona misepelisi tango misepelisi mongo okoleka na sambiseli boye okomona mosusu akina na douche na salle de bain akiko sukola banda kende ko sukola
kuna azomisepelisa na ye moko kuna na salle de bain misusu pe na mbetu misusu ndenge nyonso ya komisepelisa mutu moko amisepelisa okoleka na sambeseli mpona nini banganga bazaka na bana te moto ntango yo osali na condom olongoli zemi ozwi mpe likanisa kolongola zemi osali na condom omisepelisi yo moko to masturbation éjaculé no kaka dans le vide yo moko osala bon yebe te basoloka asalaka nini satana aza na bato na ye atindi bango bazwi ka basemasi wana ata osali yo na condom oke obwaki na toilette obi oke obwaki ka na balaba bango barécupere yango ezala na toilette ezala bakorécupere bango ntango bakorécupere yango bake nango bapesi bato na bango banganga boye na bato na soloka boye ntango bango sikoyo moto ake koluka mwana ye azwi ka semasi moko na kati wana merci beaucoup azwi nyoka atie akamati ale afuli yo lobi okomi na zemi le okomi na zemi oboti mpe mwana me mwana wana na miso bomoto moni ye mwana me soko teleli na miso molimo boye aza ni mwana te aza nyoka aza makako aza eloko songolo. Merci beaucoup et merci. Tous comme cochité et na seng na yom toujours la témoignage pendant la première partie, deuxième partie, vous allez apprécier parce que makambo koloba eza ebele alors ils a tout un enseignement tout donc lentement moké et tout comme on chité alors tout ni moi éclaircissement par rapport à la deuxième partie où yo tout commis et question seule vous faites avant bimana corps na yo avant bimana corps na yo moni corps evimbi monsieur kangami lolemo kangami ou bimi et pour avant mon aba un jour bazaki boso na est-ce que vous qui sous temps ya koyeba nzoto oyo kibomoto etikali ou bien makambo etikalaki kosala nzoto na ya sima zo etana te nayebaki lisusu te nga nayebi kaka avant nakata motema nde nayokaki nzoto ko munene lolemo komi epesaka munene misu nazomona te nakomi koyoka mosika te noki pasi makasi na nzoto pasi esili malile bandi nasonga misapi ematiti na moto nayoki moto alobi makila 2% nayoka na mosika nayoki bomoto kati alobi ozokufa sikoyo mbala moko leo nayoki bomoto kati alobi bongo nayoki eloko moko ebeti na tolo na nga boye lokite bandi koyemba amen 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 alléluia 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 lokito moko ya somo na bimi na poche wana makambo nyonso etikalaki koyeba le namoni ka ba ange namoni nzoto wana nkembo nayebi lisusu te kuna soki salama kendenge ne na ndenge bakende kotika na morgue na ndenge ne wana nayebi na ngate nayebi kaka ndenge to bande ko kende libanda lola tina kati ya lola. Merci beaucoup. Wana opasuki et on s'est retrouvé déjà tout le bas na kati ya gesa omoni ba ange liboso na yo et avant ba banda kotalisa yo déjà makambo yo monaki na ebandeli wana pona ko faire comprendre le peuple de Dieu et bandeli kolanda alors on a dit tozonga mo mukesi pona ko appeler bato pe bataifo ba liboso ezaki na ba nini dans expérience. Merci. Ngai ko la zonga na 2001. Na 2001. Oui. Wanoza Lieutenant Hussein to capitaine. Te wana naza déjà capitaine. Capitaine Charlie Kanga de Miongo Aigle de Kawele et na bino mimbalende nazo chamaele alors bo balancer nga image ba photo voilà ba photo ya mama ya mwana Lieutenant Hussein ozo comme capitaine. Oui. Ozo comme capitaine wana bien tenu na yo ya ba soda et kokamwa ba mona soda lokaka nzambe puis ya kofia kwa akelola ba soda pe ba kendaka lola bien aimé alors méfiez-vous de l'apparence et OK au moni kembo wana mais na lingi eloko moko ti koloba wana to meka ko solution on peut belé po bazola na biso to peut saper témoignage bon sur la masturbation to lukango ba témoignage à votre frère Brice to lobelango alors ce qui concerne bato oyo basalaka masturbation pe tolobelango que ezalaka tant moto azo éjaculé na libanda ezolwaka balemo bakamasaka yango ebotaka ezo improduire parce que semence moko te koyaka dans les vides non balemo bakamasaka yango ndenge olobi en tout cas gloire à Dieu mais problème mosusu ezali ntango ozolobake mama na papa basengi nzambe mpo babota bazwa repos ntango mosusu bana baya ta po 3 ans 10 ans
et aussi na bango ba vivre na sanctification. On a eu aux répondre te na no rapeka maloba na yo et aussi ba vivre na sanctification ou bien ba continuer ko sala l'amour. Réponse dans les commentaires, posez ma question par rapport à au maman Lodi. Posez ma question, to manifester vraiment dans ces commentaires et puis aux en connaissance, il y a Makambouana tout le bango et puis on a beaucoup de commentaires pour bandela on a troisième partie. On a tout combiné à souka ya troisième partie à témoignage Nabiso et deuxième partie à témoignage Nabiso to comme na souka pour na lelo to souki mais to continuer troisième partie kalamita yo zalaka la scotché branché pour la troisième partie Nabiso. Alors je dis un grand merci d'abord pour la fidélité na yo moto pesi biso tana pour la kolanda témoignage et yeba ke makamuto zo ba awa Bible dit c'est poussé par l'esprit que les hommes parlent de la part du Seigneur. Eza azarte. Yo muto omesana na vie ya kolongola bazemi. Yo muto omesana ba vie ya kozwa batonga. Omesana na vie ya masturbation. Faut faire attention. L'enfer existe dans le baka. Le paradis aussi existe. Et à quoi bon ya ko gagner nyonso a na ser mokili au perdre éternité na yo. Tout ça l'attention bien aimé. Et ngonga etikali vraiment mokie. Christ azana nzela. Et kozala malamu na mwasi nyonso wa kozala na mwenda na ye eza na mafuta na maboko. Alors banda o vérifier lampe na yo est-ce que eza na mafuta na kati. Tout cela vraiment attention et to retirer deuxième partie. Ah mais calamité toujours balancer bino troisième partie et Seigneur na yo pour s'abonner s'abonner sur cette chaîne et HP Media pour la continuité à témoignage pour continuité à témoignage nyonso et sur édifier bananzambe et rester toujours scotché branché ou les plateaux na les chaîne na bino lobaga les HP Media c'est l'ensemble des saints ils allaient ensemble ya ba chrétienne et na bomo to sengi merci les sous na courage on nzamba do pesa pour na kotato la monene na ye et puis to kozanga te toujours ko komisa nzambe on a ko yimtazo pesa biso makambo pe courage ya ko ba kotalisa oye azo sala ndeto tiki troisième partie na maboko nzambe mais avant pesa yo maloba pe prière pour tirer na biso. Je dis encore un grand merci na bino bat bozo prier pour sala oyo soutien na bino physiquement et ça vraiment malamu mingi na va to clôturer maman après que ça la première partie à témoignage na ye kobima ba ibi téléphone donc numéro bozo mona affiché na bas ya écran wana zali numéro na ye mais pour l'instant ça na téléphone té. Alors la Bible dit tabita local c'est évacué na Bible zaki po bandaki kosekisa bato te zaki po abandaki kosala makambo malamu kokabela bato kosunga basali ya nzambe et on a sengi na yo osoutenir mama osombela ye téléphone yo bozolanda biso Saint-Esprit asa tuti mitema na yo manifester yango et si Isaac asemaki na mboka ya bapaya Isaac sema et récolté au centuple na mboka ya bapaya pourquoi pas yo besoin na France eza mboka na yo te Europe ils allaient continuer à noter. Amérique, ils allaient continuer à noter. Peu importe place aux arts, ils allaient place où ils bakunda mpo yo noter. Mais lorsque la Bible dit Isaac sema il récolté son truc parce qu'à l'onaki, yo lona na ba l'église to wapi. Voilà, maman a déjà téléphone et nous sommes arrivés à la fin. Je dis un grand merci à vous tous de nous avoir suivis. Un grand merci à l'équipe Tekeli Mumba et HP Media et je dis Dédé Myongo et pourquoi pas Blaise Mavoum aujourd'hui. Un grand merci à Charlie Kanga Image Pro et pourquoi pas la celle qu'on appelle Blessing Casemiro et tout sur Bambo de Place aux Alliés. Troisième partie aux Elayo, comme moi rapide pour et ça l'a vraiment bien. Oui, maman, tout n'est pas nayo. Hier soir, banane pour le cola Alpha, à ce que pour le cola Omega et te remercier. Tanyo so après ça dibiso le cola souffle de vie totale et ça monene nae. Na ma beaucoup ya yemoko yeme alors pour venir pour notre prière. Merci mon Dieu Pondeli. Merci. Zambe mopeto lami likona ba peto lami nyonso. Ya ovandi na lola tolobi merci. Mokonzi na bomoyo. Kolo na bomoyo na ba nyonso ba mitiki tango na bango pona kosunga émission yo. Zambe na bomoyo koleka mingi HP Media. Nzambe longisa bango pe pambola bango mokonzi na kokama pambola ya malidiane bao nyeso ba mitungisi nzambe na bomoyo mokonzi na kokama bao nyeso bazo s'abonner pambola bango Nzambe pe ba ipamba te bamsu bazana ba problème na ba maladie na mitungisele na mikakatano nisu na kozanga kobota nisu kozanga mikanda ba problème nyonso ba maladie Yesu nisu bazana mbet hôpital na ba prison kolo na bomoyo
tika ete loboko no na nguya oyo ekotaka esika moto ekoki kokota te ekota likolo na bango nzambe bazwa solution kouta epai na yo oyo nyonso nzambe eza ya molili na kombo na Yesu Kristo na Nazarete ekangamisaka ekende bisika bikauki tika ete lobiko na yo ekota kati na bato na yo na kombo na Yesu Kristo. Merci tata, pambola chaîne, pambola moko na moko, pambola basali na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Merci beaucoup et soyez unité. À la prochaine. Bye bye. La chaîne qui vous édifie.